www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, hein, babi moto epela, hein, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah. Come on, let's go! Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire, rendez-vous vite. Biso toyali Inter Express Business. Totindaka ba biloko na bateau pe na avion. En tout cas, epa na biso ba colis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement ofele. Donc elongwaka vendredi au plus tard mardi boza na yango. Petit colis elandaka na avion. Grand colis elandaka na bateau. Pona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Ata oza na province nini? Tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. Sa biso na Inter Express, comme ça. Inter Express à Paris. Internaute balandi ya poto na poto TV, bana poto, bana Belgique, bana France, bana États-Unis, bana Allemagne, bienvenue na chaîne na biso toujours Timurata, opesa bino ba information moko ya solo, ba information vraie mpe véritable. Lelo tokolobela discours ya président sortant, Joseph Kabila Kabange, oyo azalaki na 63e assemblée générale ya ONU. Joseph Kabila oyo aretraçaki durant 17 ans na ye évolution ya mboka sur le plan politique, économique, sécuritaire. Lobi sécuritaire déjà abebi makambo ya production déjà chaque jour samedi passé ba ANF ba moment de 4 militaires 2014 aussi yango tokolobela lelo tokolobela sur population élite ya opposition toza na mwana mboka moko azali yoko ya baparti eza kosoutenir candidature ya Moïse Katumbi. Moïse Katumbi aza na course te mais bakosoutenir nani parce que Moïse Katumbi aza na course te. Donc toza mwana mboka policier azali au cadre na idée originale ya Godet Lubaya. Bonsoir et bienvenue. Bonsoir. Voilà. Alors mwana mboka Gauthier, oza analyste politique, olandaki discours ya président sortant to omona ye te eza na mokolo na 63e assemblée générale de l'ONU oyo aretraçaki parcours ya 17 ans na ye politique balobaka mpe na démocratie basepaka démocratie asali élection asali makambo ebele ebele na nzela juste analyse politique na yo en tant que analyste politique par rapport au discours wana. Non, nayebi te soki ya analyse ya kosala analyse ya discours ya président de la République ou discours ya M. Kabila na Nations Unies. Parce que en terme ya président de la République, il n'est plus président. Mandat na ye aza na légitimité te, mandat na ye esilaki depuis 2016. Donc il est là, il est en train d'expliquer les affaires courantes. Alors, comme ye moto aproposaki discours yango, ekoki mpe analyse yango sur le plan politique. Il faut pas croire ce que M. Kabila a déclaré dans le discours na Nations Unies. Il faut tomona réalité. Nana yo toza na mboka. Tala mboka na biso besoin ya population asali. Oyo alobi na Nations Unies, c'est du déjà entendu, du déjà vu. Nga mpo na nga, namoni discours na ye na globalité. Un, eza ba même texte, eza ba même, même orthographe, peut-être bachangeaka ba date na ba cadre ya kolobelela yango. Sinon, alobaka kaka makambo moko moko wana. Soki olandeli discours na ye bien, alobaka eloko moko, souveraineté, non ingérence, tout ça, toyeba yango. Non, nalandi yango na bokebi. Nalandi na bokebi pourquoi? Parce que je suis un nationaliste. Parce que atapaki mpenza lobeli que non, mpona ye baélection eza irréversible, alokoti makasi, alobi alingi na ye baingérence te, ye moko akosala baélection mpona kokaa na ye, alobi akokupa biso. Bon, soki alobi élection eza irréversible, non, élection souhait ya motu nyonso, peuple congolais ndenge aza dans son ensemble, toza na besoin tokende na baélection. Mais baélection te oyo Kabila ye alingi esalema ndenge ye alingi, aponaka ke Katumbi akozala te, Pemba akozala te, oyo akozala, azopona baadversaire. Ye moto azoadversaire babilongwe eza na discours ya deuxième congrès, alobaki baomoki makolo bao bakozala baremplir bacritère mpo bazala. So Moïse Katumbi aremplir critère? Non, moto aremplir critère te. Soki Katumbi, soki Moïse Katumbi aremplir critère te, c'est que aza na bacontentieux judiciaire, c'est que aza na problème na justice. Aza étranger? Aza étranger te, ndeko. Non, il faut pas koloba bongo. Chaîne na bino, naza na naza na respect na chaîne na yo, naza na respect na chaîne na yo, na kopermettre yo te ofaire passer candidat président na nga oyo aza étranger. Non, aza na village na ye eza koni, aza d'origine, d'origine ya ethnie Pemba. Soki oyebi te, eza na Katanga. E aza étranger te, aza étranger te. Soki aza étranger, pourquoi balancelaki ye mandat d'arrêt international? Aza moitié, aza 50 zambien, 50 bato lokola mpe nationalité moko italien na moko zambien, baprestation, baphotocopie ya bapasseport na ye. To revenir na essentiel oyo koyeba, mwana mboka Moïse Katumbi aza congolais, aza étranger te, aza congolais. Soki azalaki étranger, bato tokokanga eza kutu te bato ya majorité, parce que bango nde bakomisa ye gouverneur na moko, c'est que bango batielaki biso baétranger na mboka. Donc gouvernement na bango eza ya kotiaka baétranger na mboka. Voilà un peu. Soki tondimi ke Moïse Katumbi aza étranger, oui, nga na yo toyebi Moïse Katumbi parce que akomaki gouverneur. Alors gouverneur wana azalaki ya wapi? Ya PPRD. C'est que PPRD aza na baétranger. Soki tondimi ke Katumbi aza étranger, c'est que PPRD mpe baza na baétranger. Alors tozongela na chef de l'État, olingi baélection, Kabila responsabilité, mona bato alingi apesa bino baélection, alingi bovivre alternance na délai. Mwana bato alobi ke akozwa na ye mbongo ya bapaya te, aboyi na ye kuna gérance ya mbongo bapaya te, ye moko kosala na ye, aboyi kutu aide logistique. Bolingi baélection nasala? Biso toza na besoin ya élection. Soki gouvernement congolais aza na capacité ya komobiliser bamoyen nécessaire, ya kodispose bamatériel mpo na CENI organiser baélection, tokoboya te. Élection eza na question, eza d'ordre, eza na question ya souveraineté, tokoki koboya yango te. Biso souhait na biso eza tokende na baélection. Mais élection ya ndenge nini, ndeko? Élection oyo ndeko Kabila azopona bacandidat, élection oyo bazotie, bazolinga baimpose biso, mais aponi soki soki alongoli Katumbi, alongoli Jean Pierre Bemba, alongoli Adolphe Muzito, ce qui revient du droit. Yebisa ngai, soki président Kabila lelo alobi ke monsieur X azala candidat, nanga akokoya yango? Donc vous voyez que toza en face. Est-ce que bamozolo koza na koza na Kabila aza na compétence ya kolengela régime eza ya cour constitutionnelle na CENI nde kasi? Ndeko journaliste, nayebi te, oza congolais, ozotuna parce que ozosala mosala na yo ya journaliste, c'est normal opesa, otuna baquestion wana. Mais yo moko oyebi na kati aza na compétence oboya dossier ya motu, aza CENI te, aza cour constitutionnelle te. Baloba sous les pression chef. CENI aza sous ordre ya nani? Olandaka te majorité na CENI, FCC na CENI bakendaka même discours, même communication, même déclaration, même défense. Baargument na bango ezalaka conforme. Oyo CENI alobaka na ntongo, yango majorité andima yango na butu. Oyo mpe majorité alobaka na butu, yango CENI apubliaka yango na moi. Donc eza nzungu na bango, mais biso tokolinga boye te. Élection ekosalema selon volonté ya peuple, non selon volonté ni ya Nanga ni ya M. Kabila. Nous sommes des nationalistes, nous sommes des jeunes, nous voulons un Congo nouveau. Un Congo nouveau passe par des élections. Oyo tozolinga ezala libre, démocratique, transparent et puis inclusif. Oyo ke mutu nyonso il faut aza. Élection eza inclusif te. Candidature ya Jean-Pierre Bemba ba rejeté. Tala tala vraiment solo ya mboka ndeko. Zela ntango eloko koza baza na baza baoposa bien sûr. Quand on parle de l'inclusivité, l'inclusivité eza contraire ya inclusion. Inclusion, donc si on veut exclure certaines personnes, oui, comme ils sont inclusivité, tous les acteurs importants, Moïse Katumbi aza acteur important na mboka oyo, et surtout mpona paix na mboka oyo. Soki non participation na ye na élection, ça peut entraîner na bacrise mosusu oyo ke ndeko Kabila ye azomonaka intérêt na ye lelo afandi na pouvoir na FCC na ye, mais bazomona te danger ezoya soki élection eza transparente te, eza inclusive te, puis eza apaisé te. Bazomona danger wana te. Et ngai comme jeune engagé, je ne souhaiterais pas voir mon pays arriver à ce stade. Mais ce Kabila a intérêt ya atala nsima, azonga motu, atika élection ezala na ndenge ya elongo bani, peuple asala choix na ye, peuple a décidé, to peuple akodécide ye nde akamba mboka. Soki peuple akodécide même Ramazani Shadary, mabe eza te. Soki peuple akodécide Félix Tshisekedi, mabe eza te. Soki peuple akodécide Moïse Katumbi, mabe eza te. Mais bango tu bazala nanu na liste. Mwana mboka Kofi, oza cadre na baya lelo opposition na nga, comment se fait-il que oza koboya Félix, en même temps boaligné bacandidat? Comment expliquer ça? Vous doutez de quelque chose? Oza aligné bacandidat. Biso tokoyi baélection, biso toza prêt mpona kokende na baélection na état major na biso, toza vraiment prêt. Oyei émission, c'était prévu tosala heure nini? Okutaki mpe, okuti nga en pleine réunion. Donc toza kotravailler du jour au jour mpona kopréparer électorat ya bacandidat député provinciaux na biso na bacandidat nationaux na biso. So tozali prêt te mpona baélection, tongai todépose baliste ya bacandidat. Ondimi kokende na machine? Tozokende élection pas avec la machine à violer, à tricher, à tuer. Et tozokende ba élection na babulletin papier. Toboyi machine à violer ya monsieur Nanga parce que eza na loi te. Toboyi élection oyo bango bazopona ndenge nini ekosalema wana, oyo biso toboyi yango wana. Toaligné bacandidat ndeko journaliste. Soki ngai te, ndeko, so ngai namoni eloko eza transparent, eloko eza clair te, nakota jeu wana te. Ya quelques opposants baboyi, omonaki moko aretiraki candidature na ye, paraît-il, parce que amonaki transparence eza te. Ndeko, biso tolingi baélection, toza prêt mpona tokee baélection. Mais élection nini? Élection oyo te nanga CENI eza organe oyo eza habilité ya koorganiser baélection, mais façon oyo bazolinga barécupérer yango ekoma fait privé ya FCC, wana nde biso toboyi, wana nde biso tokondima te. Mais biso toza prêt ya kokende baélection, baremplir ka bacritère nyonso, baréunir bacondition nyonso ya kokende baélection. So baréunir yango lelo eke baconvoquer élection lobi, biso tokomke élection. Entre autres, machine à voter il faut elongwa parce eza na loi te, eza illégal. Bato bazoyeba danger ya machine. Yokaka loba eloko mosusu, bato bazoyeba danger ya machine à voter wana. Nakofungola eloko tellement eza na loi te, loi moko te epesi ndingisa CENI asalela machine à voter. Shadary akoki kokola mpe Kokonyangi asaisir cour constitutionnelle, alobi CENI autilisaki eloko moko eza illégal et puis baannule résultat, Kabila continue. Wana moto azoyeba ngo te. Bazochanger place machine eza, donc eza plan na bango, soit avec machine batriche baélection, soit r bakoperdre avec machine, basaisir cour constitutionnel, cour constitutionnel a annulé résultat. Okomona kaka Kongo Nyangi wana nde moto akosaisir cour et puis baannule résultat, esengi mpo baorganiser esu baélection, Kabila acontinue kozala esu président. Qu'est-ce que vous attendez pour la se retirer dans le processus? Parce qu'il doit expliquer que machine à voter, ce qui a les filles, les apprendre à Chadara, les gars. Qu'est-ce que vous attendez pour se retirer dans le processus? Qu'est-ce que par exemple, l'idée originelle, à tout ça, pour se retirer? Idée originelle, c'est un parti démocratique. Idée originelle, c'est un parti républicain. Dans la démocratie, c'est cautionner le mal. Non, je vous explique, monsieur journaliste. Idée, c'est un parti démocratique, c'est un parti républicain. Républicain parce que toujours respecter la valeur républicaine, toujours respecter l'institution établie à l'État, toujours respecter un CENI, c'est un organe habilité à organiser l'élection. Alobaki yango déjà. Lokola ye aza organe ya koorganiser baélection, biso toza na confiance na CENI, mais façon oyo bazokambela CENI eza yango te. Tokocombattre le mal, tozocombattre CENI te comme organe, non, tozobundisa CENI te, tozobundisa bainitiative oyo bato bazokamba CENI balingi bazwa yango nde biso toza contre yango, et puis tokozalaka contre yango. Mais on allant quand même. Donc élection eza, c'est élection eza pouvoir, donc eza processus oyo bazongiselaka peuple pouvoir, apona nani akokoma dirigeant na ye, nani akokamba mboka. Biso toza na confiance na population, yango biso tokoki kokoya baélection te. Mais tokolobi élection machine à voter, il faut elongwa, et puis élection ezala inclusive, Moïse Katumbi azonga azala candidat. Soki peuple bakovote ye te, e atiaki libaya na urne, peuple avote Moïse Katumbi te, na biso tokondima. Mais que non, bango majorité FCC baloba non, Katumbi non, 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 wana tokondima. Mwana mboka kuti olingi baélection parce que oza yo moko ozo représente parti na yo, olingi baélection pendant que baélection wana eza inclusive te, pendant que eza crédible te, transparent te. Bien quoi. Deuxièmement, on peut soutenir candidature, il y a Moïse Katumbi qui n'est pas dans la course. C'est comme si vous ont conspiré un certain dialogue de transition. Donc vous ont participé, vous ont figuré, mais en réalité, vous êtes finalement transition. On a Moïse on a Mboka et Soki transition, bato balingi transition, eza bato bazolinga baérige baobstacle na processus électoral. À force bazoérige baobstacle, à force ça va pousser baforce sociaux, donc baforce mosusu bas'opposer na babarrière oyo bango baza koérige, et ce qui va déclencher ke tozonga na basystème ya banégociation oyo biso na opposition tolingi lisusu te. On a négocié déjà avec M. Kabila, totrouve que non, c'est un monsieur qui ne respecte pas baengagement na ye, parce que soki accord ya Saint Sylvestre ezalaki appliqué, mais tokomi na stade oyo te tolobela bakatumbi azonga, tout cela, parce que tout le monde allait être là et les élections allaient être inclusives. Mais comme ye arespecte engagement na ye te, mutu moko te na niveau ya parti na biso, je ne pense pas que idée même ya kokende so na dialogue mosusu eza. Nous voulons aller aux élections, mais balobaka. C'est comme si vous êtes divisé, parce qu'il y a une frange d'opposition balingi transition sans Kabila d'abord avant d'aller aux élections, et puis l'opposition, c'est l'opposition bazotambola, bazotala lolenge. Question ya transition sans Kabila, ndeko. Parce que otangelo bakombo ya baparti politique. Ndeko, ndeko. Oyo elingi transition sans Kabila mais en allant aux élections. Ndeko, peuple nde aza souverain. Soki peuple alobi transition sans Kabila, biso idea tokos'incline. Soki peuple alobi lelo ke transition sans Kabila, eza na bainitiative ezwami, biso tokoki koboya te, tokoki koboya initiative ya moto te. Soki peuple alobi lelo ke tolingi élection sans Kabila, soki tokomi le 23 eke baélection esaleli te, peuple alevé option ke non, monsieur Kabila, topuseli yo bamandat ti me osali élection te, tika moto mosusu aya, biso tokos'agenouiller devant volonté ya peuple, parce que biso toza à côté du peuple, todefendaka intérêt ya peuple et puis tokosoutenir peuple na lutte na ye. Voilà position na biso. Alors mwana mboka Gautier, tolobeli élection, tolobela nano meeting oyo ezali, je crois déjà lobi, dans quelques heures, participer. Quelle que soit ce meeting. eza nini? Meeting wana oyo peuple bakoki kocomprendre, eza meeting ya espoir. Meeting ya espoir, pourquoi? Biso peuple, biso petit peuple, tozoloba toujours liloba moko: badirigeant na biso ya opposition basangana, bazala liloba moko. Tobanda kosenga bango depuis kala, depuis 2006, 2011 ti lelo, tozosenga bango bazala moko. Ere bazwi initiative ke bakomi koloba liloba moko, bakomi kosala bacommuniqué commun, bakomi kopartage baidéaux, bavaleur moko, bakomi kodéfendre biloko moko, c'est normal topesa bango chance wana. Biso maintenant peuple, il faut to se mobiliser lobi, todémontrer bango ke à chaque fois bakozalaka ensemble, peuple dans son ensemble mpe akozalaka nsima na bango. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur, il y a mboka partout vous avez Congolais de la diaspora osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso, babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi, toyebi, mais ah, ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi? Tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit cette fois-ci. Juste pour vous dire que donc le stock tozango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamama, esengo na bino mpe eza kuna na kati, mpo bafilm ekozalaka, eza soit en lingala, en français et en anglais. Bafilm ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe, totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand ndenge bozomonanga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Biso toza na confiance envers baleader na biso. Toyebi ke responsabilité na bango ezali kosauve peuple oyo aza na chômage, peuple oyo asouffrir na régime ya Kabila, peuple oyo azangi courant, azangi mai, peuple oyo aza na besoin ya changement, peuple oyo aza na besoin atangisa bana na ye na bacondition ya bien, peuple oyo aza na besoin asala mosala, azwa salaire ya malamu. Peuple wana aza na besoin wana, aza na besoin ya changement. Moto atie peuple na bacondition oyo tozali lelo eza ndeko Kabila na régime na ye. Meilleure façon ya koapporter changement eza ke ndeko Kabila il faut akende. Eza condition sine qua non mpo na baleader na biso. Il faut bayeba yango ke kake bakozala unité, c'est que bapesi monsieur Kabila lisusu chance ya ke acontinue sous label ya Shadary. Mais bango, biso tozosenga na bango vraiment base réunir, et nous croyons que cette fois-ci, l'impossible n'est pas congolais et l'impossible n'est pas militaire. Pendant que l'UDPS bamilitant baojuge kaka na candidature ya Félix Tshisekedi, biso mpe na ensemble tozogere kaka na candidature ya Moïse. Non, non, c'est-à-dire quoi? Non, ndeko, ndeko, chacun aza na leader na ye, chacun alandaka leader na ye. Tokoki koimpose leader ya vision na ye te. Tozolanda. Soki bino leader aza na ye, aza compétitif, ndeko, ozokondela bolanda ye mpona mbongo to mpona Aza compétitif. Parce que aza compétitif te na liste ya candidat président, aza te. Ndeko, yebi eloko moko, calendrier. Calendrier ya CENI eza loi, eza loi te, ni constitution ni loi. Calendrier wana, ça peut être modifiable. Non, tobomi mboka te, eza loi te. CENI asali déjà manaka na ye, alobi que non, ezolandaki so olanda, oza politicien, olanda information. CENI asali déjà calendrier na ye, programme na ye, c'est que le 5 octobre aorecevoir bamachine pour que babanda déjà kokende kotika yango déjà na bapoint esengeli mpona le 23 décembre tokote, tandis que yo ozoloba le calendrier eza parole de M'étonner. Non, eza loi te, eza loi tableau de bord. Moi, tableau de bord elakisa oza na 20 km à l'heure, oza na 40 à l'heure, mais loi ou constitution, donc constitution eza lokwa levier de vitesse et loi électorale eza lokwa baembrayage, bafrein, tout cela. Calendrier eza juste tableau oyo ezolakisaki awa tokomi boye, awa tokomi boye. Il suffit to appuyer na levier ou na embrayage, vitesse ekoki kochanger. Élection na 2021? Non, biso toza na besoin élection ezala reporté te. Biso toza na besoin ya baélection. Comment calendrier okobouge? Nalobi te ke calendrier bouge, nalobi calendrier ekoki kozala, c'est-à-dire quoi, délai ya badépôt ya bacandidature elekaki, mais sur le plan politique, les politiques peuvent négocier et puis baintégrer mpe baouvrir cadre mpe adépose candidature na ye. Mpona information na yo, si lelo toza na jeton mwana mboka Moïse Katumbi, tozwaka na toviole loi électorale te, toviole constitution te. Soki eyelinga disposition ya constitution ya loi électorale, oloba ata baclôture bacandidature, okozonga bofungoli bokoti. Eza oyo ezorégir organisation ya calendrier. Eza na article na loi électorale, olobi que non, candidat aza te, en fait torekale kozonga mwa nsima. Non, wana eza badisposition ya CENI, eza na loi électorale, eza badisposition ya CENI. CENI aza organe administratif, aza organe administratif. Alors partant na administration na ye, akoki komona à tout moment qu'est-ce qu'il peut faire, qu'est-ce qu'elle peut faire, qu'est-ce que, à quel moment akoki kofungola calendrier na ye, tout comme akoki kokanga. Oyo nazoloba euti epa na nga te, euti epa ya rapporteur ya CENI, mwana mboka Jean-Pierre Kalamba. Ye moto alobaki ke soki bapolitike balobi ke todepose, tofungola po toyamba candidature ya Moïse Katumbi, tokondima. Euti epa na nga te, nga nazwaka liloba na ye. Par là j'ai compris ke mwana mboka Moïse Katumbi azali, akoki mpe kozala éligible, azocontinue kozala. Question de oza parmi baparti oyo soutenir Koka ministre bokutanaki na mokonzi ya mboka Joseph Kabila na New York. Paraît-il que bazalaki peut-être moko basololaki, eza barumeur. Wana eza nakoloba, nakorépondre nango te. Président Kabila azalaki na sommet ya Namibie. Moïse Katumbi mpe azali na atikala ye kokutana te. Président Moïse Katumbi azali na États-Unis na cadre ya badémarche na ye azosala, aza homme politique. Et comment ecoïncidera ye mpe ntango Kabila eke consulté na 63e assemblée, ye mpe ake? Ozomona te ke elingaka pamba te? Aza na agenda na ye. Comme disent les autres, Moïse Katumbi eza mpe semi Katumbi. Non, Moïse Katumbi aza na agenda na ye, tout comme Kabila mpe aza na agenda na ye. Bazalaki na États-Unis bakutu, oui, mais bakutani te. Et puis aza prêt te mpona kokutana. Bakutani te, eza fausse information, parce que tokomi na monde oyo technologie eza évolue. Rencontre ya boye, moto alingaki azwa ata selfie, ne fût qu'un petit photo, une petite photo, okangi ata photo, balance sur les réseaux sociaux, yo moni ata photo. Ça, ce sont des rumeurs, ce sont les ennemis, ce sont les gens que Kabila utilise mpona konuire na baopposant. Et biso toza contre bato wana. Biso tolobi boye: le 23 décembre, il pleuve ou il neige, il y aura l'alternance dans ce pays. Solution. Tokovote candidat commun ya opposition. Voilà notre candidat. Ndeko, soki balobi Félix, ndeko, biso tolobi boye: candidat commun oyo akozala dégagé, ye nde biso. Parce que leader na biso azoyebisa biso non, baza na banégociation. Bango tuna bacommuniqué ya bango, ozolanda. Soki olandi mwana mboka Vital Kamerhe, alobi bien ke soki candidat bakodésigne kozala nga te na kosoutenir. Soki olandi mwana mboka Jean Pierre Bemba azo plaider mpo na candidat commun, ndeko Moïse Katumbi azo plaider mpo na candidat commun, alors à combien plus forte raison nga nakoki koboya candidat commun? Bon, soki etombe Vital Kamerhe et que eza trouvé d'une manière consensuelle, baleader nyonso balobi non, c'est Vital Kamerhe, où est le problème? Biso, notre souci, c'est l'alternance, l'alternance avec alternative, bien sûr. Merci beaucoup, ndeko Osi. Azali bongo cadre na idée originale ya Fidel Baya. Ezali bongo masolo tobetaki. Je ne sais pas, yango bakisi ezali ya kobakisa na kos'adresser na population. Lobi le 29 eza journée oyo biso toza na souci ya mbongo wana. Tose mobiliser, tozala lobi na Triomphal pour que topesa message. Toyokaka baleader na biso te. Tose mobiliser pour que topesa bango message. Plus bakozala ensemble, plus tokozala déterminé derrière bango mpona komener combat oyo ntina suka, mpona koarriver ntina alternance. Nakosenga mpe na peuple congolais, touti mosika, tosouffrir mingi, tomoni mpasi mingi, totikali na quelque temps, tosupporte quelque temps yango. Tozala manipulé te na ba 500 francs, ba 1000 francs, 2000 francs, ba t-shirt bakoya nango e baarrache décision na biso, baarrache souffrance na biso likolo ya 5 $ ou 10 $ te. Tozala toujours déterminé, toyeba nani asali nani, nani asali nini mpona mboka. Baoyo basali eloko te, il est temps topesa mboka bakonzi ya sika, baoyo bakoki koapporter sourire na bilongi na biso bacongolais. Merci beaucoup à mon invité, merci également à l'équipe technique qui m'a accompagné. Merci à Steve Larry.